Voilà, bandeko balandi katika pesa télévision et c'est vous êtes sur ma kasi kokuta na bino sur le lot pour nous présenter bino émission na bino bolinga ko landa mingi découverte découverte des émissions moko oyo bozo sepe nango je crois États-Unis tombé parce que découverte na émission kitoko conçu produit conception il y a première dame moi aussi au yebi kolamba moi soit yebi stratégie il y a au Italie bilay il y a baimboka ba congolo bazana mboka États-Unis bana mboka ya France ya Canada c'est maman Akati Kapesa donc motema ya sommet Kapesa maman Nanette Kapesa donc yende le roi maîtrisa marambo Italie ya kolamba pe kolia pona ko pesa bino kaka vitamine ko ebisa bino kote toza na mboka mondele mesengeli tozongaka na mwamboka toliaka wezali natira toliaka wezali bio nde azwaki likanti ya kosala emission o découverte voilà nous sommes là na Jonas Munganga le réalisateur du Saint-Esprit benga ye bongo papa Lissou Ndambo papa Lissou Ndambo zavait dit yesu akangi Lissou moko poza prise et rataraté voilà nous sommes avec lui c'est lui qui détient l'appareil caméra merci à fils Okungu les pesos bon tu viens de Montréal les réseaux des esprits voilà il y a les lois spéciales les nabs sarabino découvertes les lois spéciales parce que tu es qu'on découvrit tu es tout là qui sabino bande qu'on a biso bande qu'on a biso waluba etab les luba viva en États-Unis d'Amérique bande qu'on a biso waluba peka balia ngo peka te bande qu'on a tout balia ngo pe biko belé lia ngo mais batu oyo baliaka ngo penda mwa mito yebo wana mwa kashi wana yande bande kuna biso baluba donc bana betu wakasai eta mena beta beti luba voilà les spécial pourquoi parce que tokoti na tradi el luba oto la kisabango ndenge nini balamba kandakala donc ndakala baswahili pe baliaka ngo ndakala bon en fait ngana benga ngo ndakala foda yebo na komone ndakala mais mutu invité na biso ou azo sele biso makusa wande ako benga wana bakombo wana nyoso ya wana bi s'abonner déjà donc yo ono s'abonnete loko s'abonner rapidement na katika pesa et télévision pour yeba ndenge nini basala kandakala donc lilo Aseption dakala bon je sais pas ce qui en sanctionne nini to a mokan dakala ya pamba ndina jos munganga to repousse na po to bandali solo na invité na biso voilà mama beauté nayo bonjour bonjour papa bonne santé naza bien les lots yo ko surprendre yo ndenge ozo lambe la biso ndenge ose la biso o ezali bongo ndakala na ebite nga na benga ngo ndakala apa ndakala eza na kombo mususu bon ndakala aza na ba kombo ebele mais ndakala aza kombo moko oyo d'origine auta na ba Congo na ba Congo nde ba bengi ndakala mais le kole ezala ba sorte ebele oyo nazo sala babenga kango shobichwa na Swahili azaka lokola bikebuka maza bikebuka ti bikebuka zambisi moko bagumba raye azaka lokola musuni azaka lokola musuni alia makape na nyonso yango lelo topone kitola mbandakala na biso o babengi shobichwa tokolamba e ya pamba te tokosangisa e na matembele na biso polo kola zalaka mwa makasi soki tolobi tosala ngo ya pamba mutu mususu akokoka kotafu na ye te yango tokotaka ye na mwa matembele na mwa ndunda po ntango mutu azolia mwa pete ya ndunda wana na ye ezobalana donc voilà un peu première étape ozosala oyo ozosala nini bon nazo pona nazo separe shobichwa na ngai na mitu pona kacha mitu ezalaka na mabele mabanga mingi mingi na bakati awa ezalaka na mabanga okoki kotika ngo boye ntango olambi mutu akoki kotafuna alobi mabele ezali nzoka mabele eza te eza kaka mutu ya ndakala na biso tobengi shobichwa maintenant tozolongola ngo mpe nazopona mpe parce que en dehors ya mitu na biso
na katikati tozalaka na oyo babengaka biloko ya bololo nde nazolongola pour que esala bololo te. Merci. Voilà la première partie. Hein? Après, si vous si awa ndé directement au chien à moto ou bien au sasune. Te soko moni mupanzi na nga nazana nzungu na nga na te pembeni, oyo nazolongola, tango nazolongola, nazo chana mai. Après ko bongisa e boye, nazuye, na tie na mai pour que azwa akota mai alemba le temps na kende kopelisa ka moto na ngai pona chai na moto. Voilà, je crois Jonas Mouganga to kotiki la étant na mama comme ça à mega ko jula biso ba étape par étape wana mère abana ko expliquer biso ka a étape to komi boye a étape to komi boye. Voilà le temps to tiki le mo temps yene moto ko pese biso ba détail nyoso. Voilà. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, colorate, musique, n'a pas ou pas. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Pour un mariage naïo, Neko Kobanga Bangate, oh. Service traiteur, Katika Pesa, Eko Pesa, ma solo. Mouta malé au sommet, pas pesa, eh. Ah, a solo la tapie, soko koutani na ye, oko sala de cité. Katika Pesa, na pesa yo nini, eh. Katika Pesa, mouta mama l'amour. Katika Pesa, eh. Madame Katika Pesa, mère bosse. Je dis que t'es valide, yes. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Y'a madame Eliane Nitu, la patronne. Y'a service traiteur, la providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. Etats-Unis, Mouba Falita, Yunani Oboya. Madame Katika Pesa, Mouté Mamala, Mouta Yanzabea. Yoga, Chidi et Tapalita, Fumukoi. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, colorate, musique, n'a pas ou pas. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate,
et ça signe mon bima, et si ma valida pour un mariage na yo, ne coco banga banga teo. Service traiteur, katika pesa et ko pesa ma solo. Mouta malé au sommet, ta pesa yo. Ah, solo la tapie, soko koutani na ye, osa la décide. Katika pesa ye, na pesa yo nini ye. Katika pesa ye, moto mama l'amour. Katika pesa ye. Madame Katika pesa mère boss, je dis et t'as valide, yes. Katika pesa TV, aye. Katika pesa TV, aye. Katika pesa TV. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Y'a madame Eliane Nito, la patronne. Y'a service traiteur, la providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. Etats-Unis, Mouba Bafalita. Yuna Nyoboya. Madame Katika Pesa, Mouté Mamala Mouta Yanzabea. Yoga, je dis est valide pour mon koi. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur, chef Katika Pesa Nitazini. Yes, I. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, collaborateur, musique, n'en parlons pas. Oyokinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyokinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Pour un mariage na yo, Neko Kobanga Bangate o. Service traiteur, Katika Pesa, et qu'on fait ça ma solo. Moussa malé au sommet, la pesa, eh. Ah, solo la tapie, soko koutani na ye, kosa la décide. Katika Pesa, eh, na pesa yo nini, eh. Katika Pesa, eh, moto mama l'amour. Katika Pesa, eh. Madame Katika Pesa, mère boss. Je dis et t'as valide, yes. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Y'a madame Eliane Nito. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur, chef Katika Pesa Nitazini. Yes, I. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Katika Pesa TV, aïe. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, collaborateur, musique, n'en parlons pas. Oyokinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyokinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba,
et si ma valida pour un mariage na yo ne koko banga banga te o service traiteur katika pesa e ko pesa ma solo mose male o somme ka pesa e a solo la tabie soko koutani na ye ko sala de cité katika pesa e na pesa yo nini e katika pesa e moto ma malamu Madame Katika Pesa mère boss, je dis t'as tout valide, yes. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Propre petite sœur chérie, y'a madame Eliane Nitu, la patronne, y'a service traiteur, la providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa, États-Unis, Moudma Bafalita, Yuna Nyoboya, madame Katika Pesa, Mouté, Mama Lamou, Louta Yann Zabéa, Yoka, Chidi est à Valide, Fumukoy. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa TV, aye. Katika Pesa Aigle, toujours service traiteur et à qualité d'Ocos. Pour toutes vos réservations, contactez maman Katika Pesa pour vos cérémonies, réceptions, manifestations, vos fêtes de mariage, vos fêtes d'anniversaire, graduations, barbecue, événements, même les conférences. Service traiteur, Katika Pesa, toujours à votre service. Qualité supérieure des recettes et repas. Bamoussoussou, c'est local. Voilà, je crois tout outil Kolanda ba étape nous surtout oyo eleki yango to senga na mama soki ko komeka ko expliquer biso to monako banenge na première étape au comité to moni biloko eza na moto ko ban expliquer biso obandaki na nini osimbi nini be pesi nyo tena kati po biloko e koma na étape e komi. Merci beaucoup. Ndeka bo monaki na bandaki na kopona d'abord ndakala nanga au babengi shobitwa na swahili après kopona yango bon na ebi yango te na langue msusu hein mais na bangala babenga rango mboma je pense ce qui na bosanité alors après avoir kopona ndakala nanga na chaki na mai. Après, na bandi ko sala ba épices nanga, na sokoli ndembi nangai, na silisi, na te ai nanga na mai, de façon que ai nanga soki na sali yango na maboko souvent ezokisaka. Soki o sali yango na maboko, bat mususu bazaka manzaka pete, ezalaka malamute, ezalaka ezokisaka. Yango ngai na zwaka na chakana na mai elembi après na banji kolongola ba poso ya ai na ngai ta ona silisi nde na banji kokata na kati matembele na ngai na kati ba épices na ngai nyonso ndembi céleri matungulu poivron na ai na nga wala nde na tutsi. Na ngaki ko kata ngote pona nini parce que soki okati ai abimisaka penza arome na ete yango na preferaka ko tuta po arome ya ai wana ebima
après ko sala biloko na nga nyonso na chaki mafuta na moto après ko tia mafuta na moto na zeli e kalingama mafuta ya mbila ibimisa mwa solo sola mafuta mbila wana ebima après na ki ko tia huile na nga na ko tia matembele na tia matembele na tia bepis na nga nyonso na ko zwa ndakala na nga na tia oyo ndakala babengi na kombo ya shobitwa. Donc bangala babengi yango mbola. Donc mbola ndi yango babengi na na bangala na ndeko na biso ya lisala. Bon, na bandundu lokole za kanango pe pauvre babenga kaka ndakala. Nasilisi, nasangisi, na etape ya suka, na chena moto, na kalingi matembele, na ba epis nyonso, na shobichwa na ngayi, nyonso na kalingi ensemble, na suka nango, na che mwa maimuke, mwa mungwa, pona mwa elengi. Merci beaucoup. Voilà, merci maman, tu comprendre, est-ce que ndakala, chobichwa, mbola, Neolo bibongo est-ce que il faut ela mama kana matembele ensemble ningo lambi bongo to ekope ko lia mama nango a part bon balamba kango na ba sorte nyonso ndakala okoyi kolamba ngo ya pamba otieka ka tomate otie tomate na ba épices na nyonso olambi yango a part tout comme pe okoyi kolamba ngo na kati ya biloko matembele ngai ngai pondu donc na ba légumes nyonso okokipe kolamba ndakala nayo voilà ce que pona batu oyo basailaka par exemple bazana AIT bazana litungu tena tomate té bakosela ba biloko nini ou bien il faut ka basela ba ba biloko wana oyo teng loka bepisi bon ezana batu mususu bachaka na bango ba kibe soki azana mwa kibe na ye asalela ka mwa kibe na ye akoye ko tia kibe me nga lokola na lingaka penza ba kibe wana te na preferaka kosalela naturel mwa tangawisi na nga mwa mungwa na nga mwa litungulu na nga mwa ndembi na nga nazonga ka beaucoup plus na bokoko pona ko bebi sa santé te po lelo na ba kibe ezo bendela biso ba maladi ebele yango pona ko éviter nga na salela kananga ba épices naturelles mais ça dépend ya mutu na mutu oya monika ko eko tia kibe n'importe quel kibe soki amonya ko tia marinade soki amonya ko tia ya poisson soki pa amonya ko tia kibe ya top eza nango kaka ye mais alamba marana ye na ndenge nyonso voilà soki mbalasima ndenge tozo goûter ndakala lelo balasima spécialité na yo suki balasima ko ya kolia to kolamba to ko ya osale susu nini ko lakse suba ndeko nini bon balasima oyo nyonso bokulukana sala na kolamba soki bolingi to sala mayebo oyo ba sangisa na mbika to ko kipe ko sala ngo mwa mayebo mwa mbika mwa poisson mwa mbinzo na biso to lambi pona kolakisa mokili mobimba repa na biso ndenge nini ezalaka donc biloko na biso tokoyi kolamba ngo na ba manière ebele soki pe bolingi mbala ya sima wana ntango bokoya nde boko découvrir kaka biloko yango sur place voilà moi iloba suka mpona bandeko bazotala yo bandeko bazwami libanda ya mboka pour katika pesa ezwami bongo na États-Unis d'Amérique moi baloba suka pa bandeko bazotala oyo baswahili bandeko luba bandeko bazali bana mboka oyo balinga kolia kaka kikongo mais azana li bana mboka moi conseil ni yoko pesa bango est-ce que basaka mabende balinga kolia Congo to basalaka malamu bon eza malamu mingi kolia bio parce que lelo na biloko na biso ya ba engrais chimie
ezo baby sanzoto mais na kwa encourager ka bande ko na biso bazali banda ya mboka ya kolia bio du bio construit les corps du bio ezo perception susu makasi tango zo lia biloko ya mboka o basangisa te bacha iloko moko te je leur encourage bandu kwangu baswahili bale beko inje kama tu nataka kula kupenda kula bintu yetu bia bietu bia mugini njo ni galaka mzuri iko napacha tu maungu njo ikwe na nguvu bandeko na biso abaluba kolia biloko ya bokoko ezalaka malamu bampangi na beto bangwashi ya bandundu ya bakongo kudia bima ya bwala yoke vandara na yoke vandara kitoko samu na kukonstruire nitu c'est un peu ça c'est ce que je peux dire voilà merci merci ça bandeko bato la poto so konisa zena poto mambote mbote na bandeko nyoso ba na poto balalanga Davina Divine David na pesi bino mbote bele ma grande sœur Nadine Makwela mwa mbote ya tro na madame nanga Beni Sumbu na pesi ye ba salamu na Dudu Kifa Jefté l'apôtre ya les germes na pesi ye pe mbote na baninga nanga ba bandeko nanga ba nyonso baza libanda mbote mingi bipai banso bozwami fami Sumbu Delta Sumbu, Jirel Sumbu, Seti Sumbu, Tony Sumbu, na pesi bino ba salam. Voilà. Nkolo apambo la bino. Kuna katika pesa television, bandeko ba s'abonner. Mulo ba pona katika pesa television. Pona mama kati na pesi ka ba encouragement akende liboso. Na sengi na bandeko nyonso bo s'abonner. Na chaîne ya mama na biso katika pesa nde bisika boko découvrir biloko na biso ya bokoko. Biloko na biso ya bokoko nde boko découvrir biloko na biso nyonso lolenge nini to lambaka po mindele pe bayeba ke to bango pe bako tapena culture na biso mais soki bino bo s'abonner te eza moi passe po mindele pe bako tana culture ango donc na sengi bo s'abonner na chaîne ya mama Kati long vie à vous maman nkola pambola bino musala malamu na libota mobimba merci kosape moi miss est-ce que miss il est comme moi pe na fumwa na moi bitoto basangisi le mon rappel miss ili balamba ngo kaka na mwamba ekotaka ndunda te ekotaka elo mususu te a part na bambisi nyonso tokoy kolambela miss ili voilà merci je crois tokomi enasuka ya emission na biso merci na Jonas Munganga Onésime oya sungangi biso na prise de vie merci na Joe fils Okungu donc pour na réalisation montage pe ya kitoko ya belema et pourquoi pas na le numéro 0000 ya katika pesa télévision la mama mama sociale mama bonheur mutasali keno asunga mindele bakoma kolia bio asala keno mindele bakoma koyoka bato sabasepela na ozali biloko na biso papa sema mindele ba kongole on va zovana libana mboka bazunga na bokoko balia ozali bio merci mama katika pesa pona initiative pourquoi pas na sommet kapesa le sommet kapesa donc papa moko bien nanette kapesa yaya moko mwana moko mwasi a bien ma gérante donc merci à vous et pourquoi pas na podo kakalunga le bâton de Moïse mta pasola penanzela pour batu baleka ba mike bo baleka donc podo kakalunga babi fondation podo kakalunga en tout cas toujours l'icolo et ça la pena makambo ya kitoko là je pense directement à celui qu'on appelle Gelor King Mikunji et pourquoi pas Frank Mfumo je vais oublier Alpha Mayele Alpha Sumbo, donc magistrate, vraiment plein de bonnes choses et pourquoi pas à tous ceux qui me comptent. Là, je vois Finette, là, je vois Adriana, là, je vois. Ils sont beaucoup. Vous êtes là nombreux pour nous s'ouvrir et pour
Continuez toujours à s'abonner, abonnez-vous dans Katika Pesa Télévision pour vous spécialité. Donc, vous êtes sous Mbalashima, Ozan Dakala. Donc, toujours continuez. Tambola, tu vas s'amener au commande ni basalaka, ne balamba kouanga, ni kouanga awa et la mamaka. Tu vois la bino ba formé yasika, ba bloko eze belé, autoko faire découvrir bino, awa namboko na biso. Bo s'abonner kaka, bo s'abonner, bo commenter, bo aimer. En tout cas, ego sala biso, malamo ma kasi. Yo posa pour ça tout yapé. Et pas non, vous êtes spécialiste. Vous êtes bien. Vous êtes spécialiste. Vous êtes là, vous êtes bien. Vous êtes dans le restaurant. Vous appelle-nous. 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 Vous êtes là pour tout ça. Vous êtes là pour tout ça. Merci. Vous êtes là. Et si vous êtes là, je vous dis que vous êtes là. Tozolia bloko wala mebiso ndakala na matemele na bose ni komo nonka siko mbola na swahili na bosa ni chobi chobi cho tozolia ngo bientôt la merci Jonas Munganga tukutani na prochain numéro bye. Katika Pesa TV. Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV. Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis.